Dialogue.com. Dans le Seigneur, Nzambe apambola yo ndeko ozwi libaku ya kolanda ndeko na yo. Bien-aimé, papa tilinga tosolola sur se prosterner. Se prosterner lakisi kofukama. Ah, kofukama, komikitisa. Yango nde papa tilinga na partage na yo. Mais avant tobanda, na ngai na répondre na sœur moko atunaki nga, alobi: "Papa, nayaki mateya moko, nalandi mateya moko, olobi ke moto nyonso akokufa. Mais natangi na Bible, Yesu alobi ya na ntango akoya, bato mosusu akokuta na bavivant na bamort." Bon, ndenge na répondre sœur wana, omoni, bien sûr, Yesu alobaki ntango akoya akokuta bavivant na bamort. Bamort bakomata liboso, après bavivant mpe bakomata, tokosangana na mapata mpe tokokende likolo. Mais bavivant na kasi mpo bamata bakokufa te. Liwa ezali nini? Liwa ezali séparation ya corps na esprit. Yango nde babengaka la mort physique. Mort spirituelle ezali motu oyo akabwana na avivaka na mokili oyo, mais akabwana na Nzambe. Yango il est mort spirituellement. Mais mort physique ezali motu akabwani sikoyo na nzoto, donc nzoto etikali, molimo ekei. Yango babengaka mort physique, mort. Yango ntango Yesu akoya, bavivant wana kasi bakobima mpo bamata, fo babima na nzoto te. Donc nzoto ekotikala, bakomata. Yango nde mort. Bien sûr, ozwi réponse na yo. Nzambe apambola esika ozali. Merci na question na yo. Botunaka mpe baquestion na bando répondre bino na bamessage. Que Dieu vous bénisse au nom de Jésus-Christ. Bien aimé dans le Seigneur, se prosterner. Nabondeli na nkombo na Yesu Kristo. Papa, napamboli nkombo na yo, nasengi yo merci na message kitoko otini mpo nasowa na ndeko na ngai. Mingi bakoma kofukamela bato ya mokili, mingi bakoma kofukamela bomengo ya mokili, mingi bakoma kofukamela biloko ya mokili, babosani nde fo kofukamela nde Nzambe. Mingi mpe bafukameli Satana. Oyo Yawe, yango tindi ngai nabeta tamba na bandeko na ngai. Papa, que le Saint-Esprit parle pour l'édification de ton peuple. Au nom de Jésus-Christ, nous avons ainsi prié et nous disons Amen. Bien-aimé, mingi bafukamela masumu, bakokende lifelo. Mingi bafukameli biloko ya mokili, bakokende lifelo. Bien-aimé, topasola makomi na nkombo na Yesu Christ. Naza na Luc chapitre 4, nakei nango na verset 7 à 8. Je lis au nom de Jésus-Christ. Si donc tu te prosternes devant moi, elle sera toute à toi. Jésus lui répondit: "Il est écrit, tu adoreras le Seigneur ton Dieu et tu le serviras lui seul." Verset 9, le diable. Ah, voilà, diable, bien aimé, Satana, tango amoni Yesu, aki proposer biloko mokili. Bien aimé, là, le Seigneur, abi soki ofukameli nga, nakopesa biloko ya mokili oyo, nakopesa bomengo, nakopesa mituka, nakopesa yo gloire. Mais Nzambe alobi na ye non. Yesu alobi: "Yo nde okofukamela nga." Bien aimé, botala bato ebele, bozomona bamusicien bafukamela Satana mpo batambola na bagrosse voiture, mpo bazala na lokumu bazalaka nango. Bolandaka bango lokola bandeke, lokola basoso. Bakonzi ya mboka bafukamela Satana. Yango me basala bolamu na mokili eza te, basalaka mabe mpo bamelaka makila. Bikufa na bango ekozala mabe. Bien aimé, bato kome bafukameli Satana mpo na bomengo ya mokili. Bien aimé, kofukamela Satana te, okomona okende lifelo. Kofukamela Satana te. Bien aimé, kome bafukamelaka bapasteur. Natali baimage, bato bazofukama mpo bapesa pasteur mbote, bamosusu bazotambola na mabolongo. Oh, bien aimé dans le Seigneur, quelle ignorance, quelle ignorance! Bien aimé, oyoki Yesu alobi na Satana, alobi: "Okofukamela nde ngai." Bien aimé, toke na Exode 20. Oh, bien aimé na ngai, yoyo tokotanga na Exode chapitre 20, nake nango na verset 4 à 6. Exode chapitre 20, verset 4 à 6. Je lis au nom de Jésus-Christ. Bien aimé, yoka: "Tu ne te feras point d'image taillée, ni de représentation quelconque des choses qui sont en haut dans les cieux, qui sont en bas sur la terre et qui sont dans les eaux plus bas que la terre. Tu ne te prosterneras point. Tu ne te prosterneras, tu vas prosterner kofukama. Tu ne te prosterneras point devant elle. Et tu ne les serviras point, car moi, l'Éternel, ton Dieu, je suis un Dieu jaloux. Bene yoka, qui punit l'iniquité des pères sur les enfants jusqu'à la troisième et à la quatrième génération de ceux qui me haïssent. Verset 6. Et qui fait miséricorde jusqu'en 1000 générations à ceux qui m'aiment et qui gardent mes commandements. Bene moyoki, bato nyonso oyo bafukamelaka biloko ya mokili, bafukamelaka bapasteur, bafukamelaka bamakambo ya mokili, bien-aimé, bato wana nyonso tu bazo haïr Nzambe. Nzambe alobi boye: kofukamela biloko wana te. Soki ofukami biloko wana, nakoyoka abi awa, nakoyina yo. Voilà, okozala puni, yo na bana na yo, na bakoko na yo, na bakokolo na yo, jusqu'à la troisième et à la quatrième génération de ceux qui me haïssent. Moni, troisième na quatrième génération, bato bana no, bakokolo na yo nyonso tu bakozala puni. Mais baoyo bayokaka mongongo ya Nzambe, balandaka makambo ya Nzambe, Nzambe akopambola bango jusqu'à millième génération, na bana na bango, na bakoko na bango, na bakoko, donc to bakozala béni. Béni, momoni, Nzambe akoyino kaka mpo ozofukamela Satana, mpo ozofukamela bato ya mokili. Dieu ne partage pas sa gloire. Nateyaki bino, bien aimé, longwa na makambo oyo. Nabondeli oyo na nkombo na Yesu Kristo. Bafukamelaka kaka Nzambe. Nzambe nde kofukamela ye, omikitisi mpo aza Nzambe, opamboli ye mpo aza Nzambe. Tika kofukamela biloko ya mokili, tika kofukamela Satana, okokende lifelo pamba. Bien aimé, lelo mingi bavie na bino eza bloqué mpo bofukamela biloko ya mokili, koadorer biloko ya mokili, koadorer makambo ya mokili, koadorer biloko ya mokili. Bokoma baesclave ya biloko ya mokili, baesclave ya bilamba, baesclave ya mituka, baesclave ya lokoso, baesclave ya makambo ebele. Bobosani Nzambe, baesclave ya bapasteur. So omoni pasteur, ozomoni Nzambe? Non, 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 non. Frère moko amoni nga, azomona ndenge amoni Nzambe. Nalingaka bongo te. Oh frère, oh frère, non, pourquoi? Je suis ton frère, je suis ton frère, je suis ton frère, je suis ton frère. Yo nde olingi nozala lokola nga te. Bien-aimé, toza bana Nzambe, toza bana Nzambe, bato Yesu akufela. Tolinga Yesu, tolobelaka Yesu. Abi moto akolobela nga, nga mpe na kolobela ye. Bien-aimé, longwa na idolâtrie. Tika kofukamela bafaux pasteur, tika kofukamela bamusicien te. Bamusicien na bango osaka na bato. Soki masolo ya bamusicien mosusu banda obima na basi ya bato na nko, yo mpo ozalaki complexe. Makambo mpe esalemaka ti lelo, surtout na bakini na biso nde pauvreté ezali. Bato nde foma nde bato balandaka bato wana mpona kozanga. Oh, bien aimé, tika kofukamela bato ya mokili na biloko ya mokili. Biloko nyonso etikala, biloko nyonso ekotikala na mokili oyo. Nkolo Yesu akumisama, haleluya ye. Bien aimé, biloko nyonso ekotikala, Yesu nde zala na ye, tingama ye. Nzambe apambola yo, ndeko ozwi libaku ya kolanda ndeko na yo. Au nom de Jésus Christ, amen. congodialogue.com.